Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elenge. Ebele ebela te bokolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma. Keba nyoka akoswa biso. Molili na butu. Mibalo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko. Bandeko na ye tosolola. Nzambe alola bomba bino, apesa bino oyo elingi motema na ye. Eloko nalingi naloba bana mama ya mosusu ekosala bino pasi to nini, eza lisolo oyo mpo esali pasi, alimbisa ngai ya eza kaka Nzambe alingai nalobela bino lelo. Bana mama, bozwa video bobomba bien. Soki olingi obala, omoni famille wana baza basi ebele, bazaka na mobali moko, surtout basi, osouffrir mingi. Loba bana basi wana bayeba Nzambe to babala te, basalaka baaffaire na bango. Soki basalaka affaire te, badepandaka kapa ya ndeko na bango mobali, osala boye ozwa kimia te. Bana mama, nayebi ke bokoyina nga na émission nalobi na bino. Susu ya mibale, soki olingi obala, tala famille wana ozobala. Soki omoni famille baza basi ebele, basalaka eloko te, badepandaka na eloko te, kobala te. Tala malamu, parce que soki bayebi Nzambe ya na mozindo, ozala kimia. So bayebi Nzambe te, ozala kimia te. Baodépendre na ndeko na bango, yo moto kosouffrir boye na bino mibale to moko akotika mokili. Bobokola bana, bobokola bana bien te. Soki bazwi yo te to bazwi mobali te, bakoki kozwa mpe nani bana. Bana bino bokozala kimia te mingi. Likambo nazoloba, bato mingi bayebi yango, esalami mingi. Papa, soki olingi obala, okuti famille wana baza mpe basi ebele, asalaka eloko te, badepandaka mpaka ndeko na bango na mwasi azobala, keba na libala wana, osouffrir na foyer wana. Soki mpe oza mayele te, bandeko no yaka bakobima na yo, bango wana mpe kaka bakotia desordre mpa ndeko na bango wana mwasi. Soki oza mpe moto ya mabondeli te, papa, osala mpe boye, ndeko na bango ya mwasi moto soki adepandaka na famille, yaya, okozwa kimia te. Papa, de kote nyonso wana okozwa kimia te, okonyokwa to mwasi wana kokufa to yo okokufa mingi. Lelo mpe batikala lelo ko bakomprenaka vie na bango, vie evansaka vraiment te. Soki okuti famille, papa, okuti famille basi baza ebele, baza na ndeko ya mobali te, badepanaka mpa ndeko na bango mwasi na bandeko na bango ya mibali, exemple na mibali mpe baa na kati, papa, kobala te, tokosouffrir. Yo nde moto komema mokumba famille wana, ozanga na kimia. Eloko ebanda kotungisa yo kaka parce que makambo banda kosala ebanda kolekela yo. Ndeko na bango mpe mwasi akozwa kimia te, parce que ndeko na bango sikoyo ndenge aza na eza lokola eloko moko boye, servitude moko batieka ye, asalaka, abanda okipe masu bien te. Mbongo ne ata azosala, excuse, mbongo ne ata azosala, mbongo ne ata azosala, mbongo wana ebanda komonana te. Akolinga mpe te bosangisa, esimba te. Aloba noka ngai naa na famille ya pauvre, il faut nasala to bandeko nanga mpe bazala bien. Réponse nde banda kobima wana, esika sikoyo kotia désordre na foyer na bino yango wana. Tala esika ozokoyela. Soki nalobi eloko wana, nayebi ntina nazongeli ya trois fois. Soki omoni bongo libala bongo, kobala na loyenge te. Yo nde moto kosouffrir, yo nde moto komona makambo na yo kuna. Kolanda loyenge te, kolanda mpe bato te, parce que yo nde moto oza souffrant. Naloba ya solo. Bafamille mingi eza na makambo ebele. Bamisusu basalela salela bango bamakambo na kati ya bafamille na bango, basinga na bango eleka. Yo nde moto oya komema singa kurana, oyebi esika ewuteli te. Babisinga oyo ezalaka awa yobi te, nayaki nango na salo yengo oyo kotika. Omonaka makambo evansaka te. Famille mosusu bazala bongo. Zala mayele mama, papa, zala mayele esika ozokendele. Natelemi eloko wana parce que nayebi ntina nga so nazoloba mabe eza na kati. Kolanda te mpo na sante. Ata mobali azongala ndenge nini, ata mwasi azongala, soki otali famille wana bien, moto moko abala te, moto bango nyonso badepandaka kaka mpa ya ndeko na bango to bango nyonso. Komeka te, osouffrir. Soki olingi obala, loba obala. Bango nyonso baza na baaktivité na bango, bazosalasala, bayebi mpe bayebi ma Nzambe solo, ozwa kimia. Soki te, onyokwama, onyokwama makasi, ozanga kimia. Eloko sikoyo bakolinga bapesa mpasi, bakobanda pa ya bana. Nayebi ntina na oloba ngo, bakobanda pa ya bana mpo bapesa yo kanda. Yango wana ifo oza mayele. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Oyo nalanda esika mai ezosola, asidi mpe eza mai oki okauka. Nga wana Simo Poso Lobito, nga naza nini te, nga naza train, natulaka te na nini na gare. Nga wana Simo Poso, obelebela te, bolia bongo ata otie elongi ya mango kolia. Nga naza train, natulaka te na gare. Yo so mona train tula na gare. Nga wana, nga wana naza train, natulaka te na gare. Naza mpe so avion, naza aéroport, natulaka te, natulaka te. Naza avion na aéroport, natulaka te. Pardon, ngapi kaka naza avion na aéroport, natulaka te. Naza train, naza train, natulaka te na gare. Nga wana ebelebela te, bokolia bongo kaba nyoka molili na butu. Tozokende bino bongo na sens wana. Soko mpo moni mobali azopesa bacondition oyo te, boye nga boye boye, keba na libala wana. Sukasuka bakomema yo. Soko oyoki mpe phrase moko ebimi mingi na kati ya foyer, baninga nga vraiment na comprendre te, banda na bala oyo nazomona évolution te. Yaya, kokende na bino kokota masolo yango wana. Soki omoni ta mwasi azoloba to mobali aoloba no bongo, zala mayele, osimba touche ya tomoni mingi. Yango naye kofungola bino. Excuse, excuse, pardon. Soki bomoni kaka na foyer mobali abandi, ngai namona évolution te, nayebi makambo esika ezowuta te, yaya, aosimbi biso touche, azoluka point faible no ndeni akozwa yo, amemo na masolo, eh? Parce que masolo ekoma opona te. Yanga nayaka kofungola bino, boyebaki te. Soki omoni kaka ekomo ezokende lizonga, ezolala, ezozonga, mwana mama, osimba touche na mboka oyo. Ndenge tozokende na mboka oyo, soki oza mayele te, osimba. Soki omoni ka mobali akomi bandelo nini wana, yaya, zala mayele. To mwasi, baninga bazo évoluer, biso eloko te, libala ngo ya ndeni eh, azolukela porte d'entrée mpo bokota, eh? Porte d'entrée vraiment azoluka porte d'entrée oyo tokokota boye. Solution seke eza pa na bino mibale, moko aza nango, surtout soki mwasi te to mobali. Zala mayele. Naye kaka nabetela bino, eh? Naye kaka kosola na bino. Keba na eloko ebrillaka. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Oyo nalanda esika mai ezotsola, keba, asili mpe eza mai molili na butu mpe ezali. Ndumba alobi ngai nazwi nanga permis, mais papa lupanga abeli liboma, eza nga te. Okotuna nani? Bama alilo tozokende na poto. Bana mama, ifo oza mayele. Esika nini ozokwelela libala, nini ozali, esika nini ovandeli, esika nini ozobotela, esika nini, esika nini nazwa kimia, vanda. Napesi bino biloko wana, soki oza nango na mutu, ozwa kimia na nga. Soki oza na nini, oyokeli nga eloko oyo te, okangi yango te, mwana mama, obanda ozala kaka boye, obanda oyeba na position no te. Nazo biso ya solo, soki oyokeli nge eloko wana te, oyo nalobi te, oyo bakozala na position te. Butu malamu.